lusu elongo na Yesu na lingina no baboye po na liwa ya pululu. C'est un artiste hein, ba témoignage ezebele na pesi embote po na musala te muta kufi ba pesa ka embote te molimo na ye epe mana kimia po na musala kitoko o ya sali na mboka. Tozo regrette pambate po nde kona biso ke hydrogène ake elenge makasi. Mais na koyebi sayo place liwa ya pululu e wuti. Bato nyoso ba joua ka ba komba ba role ya kizengi. Bangone batu ba sala ki ete pululu succès salani e sila. Nanda te papa. Eza na bato ba joua ka role moko na pululu batikala ko sepela na pululu te. Parce que pululu aza mutu a kanga ki kicha sa mutu. Bato na TV ma mozolo ba. Papa ngata TV ngonde ko sala ngani. Te lokwa na TV na banga na lo bali kambo eza na nzela te. Papa Frank, et comme il y a un mot? Bah, allô? Ngaya wa santé, Eza? Misuma? Ah! Hey! Au pâté linga linga, la bonne santé à moi! Mon fils! Pour ma santé? Misuma? Ah! Au pâté linga linga la! Bandeko! Misuma, ezali ko kate la mutulinga la te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batunyoso. Employé to non employé, mutunyoso oyo akoki kaka ko contribuer na mbongo mukie na fin du mois pour être mokolo kobela misuma ezwa soin na ye na ba hôpital nyoso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, misuma akozwa charge na yo. Aucun de causes souhait n'a pas beaucoup à l'Okola, Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, Do, N, Kalamindité, n'a pas beaucoup à mes sous. Ce qui moutou, eux, Misuma, ils ont qui charge n'aie pour n'a pas soin, Nzambe à Kamati Molimonae, Misuma à Kosokipe n'a mort, n'a Corbia. A te bandeko, Bazali Libanda, Bakoki ko adhéré bandeko n'a bango, Awa na Congo, pour être bas au cas souhait, Awa, n'a bango bango Bazali Kofu. N'a Misuma, ta santé c'est ta vie. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Cité à Semoko, Afrique Info avec Frank Semai, Yandankala, Twende! X-Bass, Marandura, meilleurs vœux à tous, vous qui nous suivez à travers le monde. Bonne année 2020, donc joyeux Noël et bonne année 2020 à tous et à chacun. Bien sûr, à travers le monde, vous êtes branchés sur le www.africainfo.net. Et moi, c'est votre humble serviteur, bien sûr, Franck Stemaï Dissouka. C'est lui qui vous aimait tant, bien sûr. Et nous sommes très heureux de vous savoir nombreux, bien sûr, scotchés en ce net moment. Aujourd'hui, nous allons recevoir, bien sûr, un artiste. C'est une émission hommage. Chico Pululu, parce que vous savez, au-delà de tout, nous avons quand même un deuil. Nous avons perdu un frère et qui s'appelait Chico Pululu aujourd'hui à Zananda Wamalili. Donc toujours lia, peut-être toujours tambola, mais il faut toujours penser mon kwezala. Tourner pour la mémoire de Konabiso, on a Chico Pululu, un grand artiste au Leloza de Sunabisoté. Et tous la programme à Bobsek Naye justement pour te communiquer Bino Ndenge Kaka et Sendi Tosa la Moussala Oyo avec beaucoup de tristesse et malheur parce que Azaki Moko Azaki Katinabiso Moko Nego Sepelisabiso Naba œuvre Naye Naba pièce de théâtre Naye et les Lonzam Bazaki Molimo Naye. Je pense que tout costaud la Lona artiste Moko et Hotel Abiso la combo pasteur Lité Akanda Bouyebi est très très bien. Et il y a un message à Roupé Sabiso, il y a un témoignage autour, bien sûr, il y a Chico Pululu, parce que à Koufi, mais la polémique est autour, il y a un poison, il y a un spirituel, il y a un naturel, kaka de il faut Koufa. Alors, il y a un temps que Moussa est en Zambé, il y a un poison autour, il y a un poison. Bonjour mes condoléances, Pastel Téakanda. Oui, bonjour Papa Franck. Bonjour, je suis en train de vous parler. Je suis en train de vous parler. Si vous avez fait le meilleur vœu, je souhaite que vous soyez en train de vous parler.
parce que libota na nzambe za munene na kati ya libota na nzambe wana ezana ba oba sepela kananga ezape na ba oba sepela kananga ite kasi na domaine ya meilleur ve ezoponate esengeli ete na souhaiter bango nyonso potozaka kabatu atako mabeza na kati atako likambo moko na loba esepeli sa ete mais loko babengi mbote tope ko souhaiter mutu ba bonne chance ba makama malamu et singel est souhaité. Meilleur vœu na défis master vos jeunes millionnaires tour du monde appellation bien contrôlée na Londres tata pambola binomioso. Merci beaucoup. Merci beaucoup pasteur Lété à Kanda. Oui, vous avez une installation Africa Info. Pour te un peu partager d'abord Sangoya Mawa, où ils ont été bisous depuis le lundi passé, les disparitions de Konabso Chikompouloulou. Alors, il y a eu Moussa et Nzambe, qui ont été autour, bien sûr, il y a eu Moussa et Nzambe. Merci beaucoup pour la question. Je suis un peu plus de temps. Comment on a essayé Liwa ezali liwate Tokomo nana lisusu elongo na Yesu Komo nana esilite Liwa ezali liwate Tokomo nana lisusu elongo na Yesu Na kati ya nzembo na embi boye Comment on a silité liweza liwate to komona na kasi elongo na Yesu elingi koloba ete soki nanu Yesu azongite liwa ekozala kaka na kati ya domaine na liwa eponi rente na zalaka na exemple moko na pesa kana domaine na liwa na kanisa ki liwa ekobanga munene ya pepe kale ya mpanya ebanga yete e respecta yete Ya mpanya lelwa za na sama bele Na baki saka boy Liwa o tozo benga na kombwa liwa o ememinde kona biso shiko pululu Na kanisa kye kubanga fumumpa kester Na kulutu na ye papa wimba Pe na tele ki nyoso o bango basali na mokili Fumumpa kester ayembi boy Na kobala na ngandumba ye ye O na kobala te mama Na kanisi na banzembo ayemba ke kobatela ye bateli ete lelo ye na kulutu na ye wemba na nyoso basala ki na sapologie wemba yemba ki e bateli bangote basana sama bele Papa Frank na koko peso be exemple ya lolenge na lolenge Ezana makambo ebele na domaine aliwa esale makaka kapona kolaksa nzambe toujours azali kolo Pe na kati aliwa ezana moko te na sena moyi ninga to vandi kwa koko sala choix ya liwa na ye Alo bake ngana sepeli na kufa na 75 ans. To sala kaba shua, na domene belele nge tozo vivwe. Meni kolala muta zo sala, azo poklame ero ya okota nandako. A poklame ngana okota 18h, ngana okota 19h, ngana okota 20h. A lelo na okota 16h, nana poso wa meladi erite. A koti na ero ya lingi. Me na domene aliwa, mokota koko lo bake a poklame er na ye, a poklame na pozisyon. To ala la pe ebele ba meka liwa ala li pena na position o ba tchaka biso na cercle mais asutuka bo tongo miso eseni e fo mwa mi ozomo na papa ebele ba kena na ba accident ebele ba kufa na ba marche o mona kaka ba marche pacifique o mona kana ba mboka ebele ba kufa na ba jour ya ba journée morte ebele ba kufa na makamba politique ebele ba kufa na kati église ebele ba kufa na lolenge ebele mususu pa beli ya kufi même ngai e deranja kanga ti lelo Naye bakate liwa nange kozana na position nini Wemba pe anima katika akufa na scène mais lelo Wemba akufa na scène Na lingina lo baboye po na liwa ya pululu C'est un artiste hein ba témoignage Ezebele na pesie mbote po na musala te muta kufi ba pesa ka mbote te Molimo na ye epe mana kimia po na musala kitoko o ya sali na mboka Lelo ezana batu ebele po ayo ke sengo na vifo mona artiste et comédien po aseka divertissement c'est très important na vie abatu papa bible zolo bana kati ya makomi parmi ba fruits bilembo saint esprit joie ezana kati nananga na bokebi papa joie ezana kati
lokola esengo eza na kati banani bapesa ke esengo eza ba artiste comédien bato ba sekisaka bato même na mikili ya poto ezali même na betase ni wapi partout ezali lo lenge ba musala o pululu asali tozo regretter pambate ponde kona biso ke trop jeune ake elenge makasi mais na koyebisa yo place liwa ya pululu e uti yo yebiango ah papa nazango sali ya nzambi ngane ngo moni ngabo na mosali ya nzambi ko yede biso parce que to luka oui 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 nakolo ba papa liwa pour le uti ngana yebi place liwa pour le e uti wa mais nazui yango na bo nzambe te pona le kaki pe na be mission mususu na lobi te liwa pululu na moni yango clarté OK nazamo mosali ya nzambi na za pasteur nzambi na mokili ya kaboli ba don Ozomona très bien. Muku nazana dona ye, Moïse mbi azana dona ye, ngape nazana dona ngai, mutu nyoso na mokili ndenge nzamba kaboleli biso ba ministère apesi pe moko na moko ba don. Ndozomona lelo mosala nzamba zobenga ye fireman. Mosala nzamba zobenga ye archipac archbishop. Nyoso anezani ni par rapport à l'otomo onzamba pesi ye, ne yango ezosala ete azwa pe kombo moko na musalo ya zosala. Ndo moninga lete ya kana nazali nazobonde la nzambe yo ministère na nzamba pesa odoni ngai menga ministère na nzamba pesa nga do okoko sakana na église te soko sakana na église to kobeta na mabe ozomona te lete ya kanda parce que nzamba te ya batu kanda kasi to atinda biso na kanda kwa pululu te papa ni ngoko ta domaine mususu na sili sa makamba toke toke na kozongela o oh papa kosi ni katete solo la toke toke Tosoro, tosoro mba pololo. Nga kato bani na kimia, tosu ki sape na kimia. Na yebi, yon nga kosi. Kwa yako bimande tibe misyo nyo, suna kumaka ako beta ako panzita ki toko te. O beta na? Ozo bimi sape be intansyo ya mabe, sika batu baza. Papa, yoko bundana nga. Pe, na tu na kesyon. Toke, tosoro mba, tosoro mba tanga. Papa Frank na bunda ki toko. Oku misanzambe sika na bunde, olo ba papa bandela bitumbo. Oko senga nga tabisa nkong na bitumba. Nazo biso vérité papa na ngai. Papa to solo batwa tala biso. Na ko panza batwa we. Liwa ozomo na liwa papa, nazo mo sali ya nzambe, nazo contrôler même artiste et comédien. Nazo contrôler même artiste et musicien. Na linga katena yoka papa, omoni ngani na vandi bona linga kana yoka église ya vantirie moko e panzani. Mais musicien Allo mon orchestre était artiste et comédien à Koufate n'est artiste et comédien à Koufi bah moi artiste et comédien bah lali pongi bah na pouloulou à Koufa lundi papa miss n'angé kangamati na le baki fond zambé on réveille nga makambo on monisa nzamba yebi singa boy papa na pesa yo ministère ote ali loba na nzambé mais na pesa yo e moniselité Bato basan e moni selina mboka bazali ozo kende pa yi wapi ngai moko na ke ba recherche papa landa bi tina ndaku ya mort mort oh yo pasteur ah. pona ko yeba liwa ya pululu e uti na maboko ya nani ngana kati ndaku ya mort mort na vani na tapi na ye mort mort na kiti abani siko ko relate ngai après ba cérémonie Aibi singa bo alobi papa. Oza mosala nzambe na zobengo papa me lokolo za ne moni selite oyi esike moni selezali zelana sani na moni sayo poli. Papa na ngai na atuni nga oyi lini ninga lobi mor mor. Ngai na yo kako na sango. Opesa ka ba joueur ba bi. Na yo kako na sango. Ba musicien ba sala ba succès na mboka na yo. Na yo kako na sango. Oza mutu munene na mboka na ngai. Na ningi na yeba papa mor mor. Nga na te akalilo ba nzambe me lokwe zangi nga emoni selezate. La kisanga liwa pululu e uti na maboko ya nani. Ayebi singabu. Azwika 1 minute a prière. Afongoli mi super loko na kamwe mau mau na suka prière lobi na kombo ya Yesu Kristo. Amen. Oh. Oui, to lobi pe amen. Na comprendre que za do o grâce au nzamba tia kati na ye papa. Ayebi singa boy. Soko ke wenge tango ezala ki kala. Oko remarquer ba faire ba ki test na wenge, mais ba kota na wenge te pose ezala ki combat ya voix. Jiba zo sa la première voix.
manda chante azo sala première voix ba musicien ba za wana bazo sala ba voix likolo ba o ba yaki na sima moye ba zo place exact ba kasa ki bango wana landa domaine bien nenge to sola na mbo mbo na kati anda ku papa. Faites attention libote na nzambe to landa message nga na kute na ngona anda kwa mau mau pona makamba pululu ayebi singa boye soko ke meme na bino ba sali ya nzambe ba prophète si bango na bango ba yoka na kate po baza domaine moko même na biso ba pasteur ninga na vandi we papa nana ba to ebele to yoka na bango te so pesier poizo tchela lité akanda a sala ta 2 minutes te a tchela nga na kufa po a mona loko net na zako etouffer bango biloko na sala les a kito kote même na monda art ozo mona ba comédien papa soki kaka bo joua ka role moko na comédien wana papa ozo a problème na mboko. Oko zo problème très sérieux na mboko yo. Mou mou wa ebi singa bo alobi. Oko ko ye ba batu nyonso ba joua ka na théâtre ki zengi loko la pululu ngabi. Oui papa. Na yebi ba ngalobi tangi la nga kombo. Na bandi ko tangi le kombo boui boui. Eh. A komi na mupanzi. Na tangi le Aïda. De. A komi na mupanzi. Na tangi liye. Mayonnaise. A komi na mupanzi. Natengeli ba kombo nyonso ya ba do nyonso ba jua ka ba kombo ba kizengi. Nzoka batu wana. Bosona ki Kyodo. Kyodo. Ah papa, surtout Kyodo. Photo solo la bien. Photo solo la bien. Faites attention. Bato nyonso ba jua ka ba kombo ba role ya kizengi. Bangone batu ba sala ki ete pour lulu success la ni. Et si là. Nanda te papa. A cause ki ote mo. Ma mo ba cause ka te. Pe a lobi ma kamwebele a vinangai. Pe a laki singa pe moua sa vinangai. Na kamwe. Nan no balate. Nan nan balite papa. Na ko bala. Ozo la nan. Te continue. Nde yango wana. Nan kangi sabango. Bango ye lo. Nan kangi sabango. Nan salaba jete mon frère. Ya boui boui. Nan kangi sa yo. Oko laki sanga lelo. Fobo laki sanga. Aïda. Non, quand ils sont en famille, na yo ba o kanga yo. Papa, n'engozo mon na pesio exemple ba wenge, tango ba orchestre wana zalaki, n'engi mo kopena domaine na théâtre. Ezana ba to ba joua ka role moko na pululu, ba tikala ko sepela na pululu te. Parce que pululu azam mutu a kanga ki kicha sa mobi. Papa, na TV ma mozolo ba. Papa, ngata TV ngonde ko sala ngani. Te loko na na TV na banga na lo bali kambo ezana nzela te. Papa Frank, komi ni nyango. Ba o kanga bango, lelo. So bakangi bango te lobanga na pasteur te. Siko papa tozo mona batu bazo kufa. Toko landela te. Te yebi sanga na landela te, batu bazo kufa bazo sila la landela. Ngomo na mona théâtre bolingo za la rater. Oui, papa. Nemo zo mona théâtre zo mona papa. Peut-être toko ko sili s'appelle sous décembre ngote na ko kunda pululu 2 ou 3 jours mosu so landi. Motema mabeza makasi. Motema mabeza makasi. Na lobaki yango na zotia mai na munokote. Pululu aza innocent. Place azali azo lela. Azo kapasi. Na kati aliwana ya leli makasi nzamba azo la kisangai. A rezone mwasi. A kanisi bana. Papa na lobake. Kufa na o deja bane si bakola ki baebi komi lukela. So ki bana bazami ke ba yebina no talo kwa ngate eza pasi ko kufa ko tika bango ne mwana papa na yebi sio ndenge to zabo na minuto na makamba pulupulu ya pululu justice azo sala musala na ye banganga pe ba osala musala na bango to tambo le longo papa so na yebi so banda kwa nganga o ngana koto ko zwa idete eh mais tango zolo ba boy papa na ngai na kato malobate to zo mona ba mission o esalame ko banda na mukolo o pulu atiki biso lendi wana ma comédien bazalaki très mobilisé na morgue ya monkole tiko ya na morgue cinquantenaire to mona ki ti le ba musique ko ko sala ba tunyo son bazaka toujours en larmes ko le nanyo so na pona yo eza hypocrisie mascara et lilingi ya pamba mascara yo kaka mascara oyo fabrica za yemba papa nanya ko loba asana bolingwa pululu ah nzambe na ngai. Nzambe oza wapo kitisa kanda na yo. Nengo kitisa kanda na yo na Sodome Gomor. Nengo kitisa kanda na yo. Beti saka mbula maye tondaka na mboka. Nzambe na ngayi.
Mukole bemba pululu eko beta eko bima kaka munene bete boma baptiste et comédien. Yasulo papa na souhaité et anzoto na ngai kaka ngo bezwa pena nga mukolo ngo to kende biso nyonso na bango elongo et akito kote papa yo kana ebisa yo onyo so bo sala wana bo matisanga ne kanda ya makasi bo suki sanga ne motema et comme ni nyango on n'a pas de sabre, on a un pouloulou. Pour yo qui a koti ma belle, pour yo qui a koufi, pour yo qui a invité, eh, nous sommes dans le lenga ba congolais. Ah, nous sommes dans le lamounaye. Nous sommes dans le lamounaye. Nous sommes dans le lamounaye. Papa, au moins, nous sommes dans le bébé bimi, nous sommes dans le kunda. Nous sommes dans le bébé témoignage. Papa nga sina bete batuba makofi na batemonya joane. Yo pasteur. Oui. Ya majorité ba kena go témoigner makama lukuta. Akoyena micro to témoigner. Pululu. Azana ki mutu malamu. Ayeba ki kofana na batu. Ayeba ko pesa na batu mbote lukuta. Muyibi. Ozui panique. Po yo ki muninga kufi. Po yo ki muninga sana nda kwa malili. Po yo ki muninga boko mona na lisusu te. Nous avons dit que nous avons été nous avons été nous avons été nous avons été mbote. Papa, nous avons été nous avons été la vérité. Nous avons été papa. Nous avons été nous avons été désordre. Nous avons été désordre. Confusion dans la comédie. Nous avons été confusion. Nous avons été confusion. Nous avons été confusion. Confusion, il y a une confusion. Nous avons été en liste. Nous avons été en liste. Nous avons été en 2019. Hein, papa Nangaye? Tu as fait belle ma kasi, papa. Ané manko. Nakuni mambri koko. Mundangandanga. Mindondo. Ewaso. Modnani. Masamba. Nakundi mundueri. Papa. Nané manko nakokunda combien? Lelo pouloulou. Lelo pouloulou akeya tiki biso. Nalobi esuki na pouloulou. Nzambe Nangaye. Nzambe Nangaye. Esuki na pouloulou. Bakoufi boyo kaka. Bakoufi boyo kaka. Bakoufi boyo kaka. A tout moment, papa, son nana a un problème dans na le cimetière. Na belle la kana cimetière dans le baka. Bato baboma mari misamu bime la bango. Bato baboma yo bime la bango. Bakoufi. Nazo lo babie bakoufi na otchama na munokote. Pouloulou. Lia batuna désordre. Boma batuna désordre. Soki liwana yo esa na maboko ya baptiste et comédien. Bomana ba innocent nanga pe na kati pourtant on a chaka likam na milongo la kati papa biloko ba bongo sa kito kote bango ba ena morgue ba monyango lokola théâtre ba pesi bango role ya kolela balela mascara miyibi ya ba jeune fille miyibi ya ba jeune garçon okolela tete ki yo nana yo ka papa nana vana na yo bilobela oyo loba pona pululu. Yo sa mutokole la pululu te yo jeune fille oya matame bomba o te o pesa nga komu na oya ba choko nani ah oya nzoto mikie mulai oyo papa pulula samwa ki na mboko yo ya kolobela te na yeba kate ya ngoma kanisa ngwe uta wapi mwana mobala zala ki abandoné nanya ko kipeye ah bon papa o moni ngane na loba bilobela na nga o bato bele ba inanga yi hein. Mais na yebi sakabango na kotika bilobela pona yote timu kono kota mabele na tiki yango projet oza nango ya olali sangana mabele yaya toko kota ngana yue longo nzambe mama na ngai moyi na kanda boy pona nzambe na ko finga ana des autres papa ko kamwe na finga baptiste et comédien yoso ko kamwe baza bande ko na finga bon pourquoi papa na finga sadito ndi matike ngam na finga yango na yebi so vérité to c'est trop et comme ni yango. Bah, il y a morgue, le quoi, tout malamu, papa. Et un baptiste et comédien, nous sommes en morgue, on a papa, son appétit, un bot animé, un bot en haïti. Oh. Même qu'on a un koufa, à l'éla. Aïe, il y a un appétit, un bot été. Même qu'on a un koufa, à l'éla, même à Kassi. Le quoi, tout malamu. Pouloulou. Papa, l'année, le quoi, on a le bal, le loisir à souka. Au moins, si tu as un rocher, ben ma pouloulou. Pouloulou, a aucun n'a le yengete. A kolamuka kolobata in minute pour nous le signer. Nzambe maman ngai.
papa. Nzambe na ebisi yo. Ata wumeli na ndaka malili place to ko bimise bemba pululu esika to ko chai yango. Papa pululu akolamuka. Une minute à lobby à zongi na pongi. Bako pese micro. Nzambe. Place au commun, on a pito pas les cocottes à place. Pour nous, nous sommes qui à la mouki, à quoi il s'est même nabatté, mais il a mis son papa, yoko le langate, yoko le langate, yoko le langate, yoko le langate. Et bien, il est là, loyenge, hein? Bana lemba, il est là, loyenge. Félicitations, bana kitambo. Bana kitambo, félicitations. Nalinga kaboye. Beaucoup fait les artistes, beaucoup télémi. Loyenge, t'es. Sopé, bon, le bébé, mango, bale, la on a kitambo, on a quoi pouye, bino. Toke nango kitambo. Natala siko artiste oya kobima, afyo tolambanga, balongle bemena kitambo bache sika ya golinga. Lukuta, miyibi, papa, na yoka kanda moko na morgue, soki na saige tena grenadi, na ningena bombarde morgue a 50 nere. Malembe. Na ningena bombarde morgue a 50 nere. Na mouni ba jeni fiba yole la. Bazo kwa na mabele papa, kota na ba komante. Kota na ba komante roko kamwa. Bona nini boye. Oyina muninga ozana prévité. Pese ba yina ganemona. Oyina muninga wana prévité. Zala na préf. Yoka likambo. Koko c'est la moto likambo ye a salité. Ozalinde mobomie. Koloba n'importe quoi et pa ya mokonzi. Ozomona ba kulutu akala. Baemba kinze muna raison. Bozo kose la mutu likambu. Bozo yina mutu na likambu. Oya yebi atana mutu na makolote. Nyonsu anapona nini. Yangona lobaka kikama deri oyo. Yana buzoba makasi. To uti tunaj to silisi. Zonga ndaku. Keneko lia keneko mela. Papa, eksene ko kangama na mutu. Lobe okolo atababere. Wana konsey na zope so Frank. Aza amina yo. Aza kolegi na yo. Bosala ka musala moko ko kanga mapele ka mingiti. Bomeli butai moko zonga na ndoke nokuta mwasi na bana. Pamba te okolata ber na mikolezo ya. O yebela tana mutu na makolo. Te bakolo banini? Mutu asali ebo za Frank. Frank. Faites attention. Frank na ote ya yo lelo. Nana posa na mona ko na mboko yo. So na mona na yo ke sengo. So na mona na yo ka bien. Okoya ko lata ber na likambo yebiti. Faites attention. On est un conseil n'aperçu. Alors, pasteur, tout ce que nous avons collègue n'a eu un pasteur, a joué qu'il est canissé beaucoup malam. Il a réuni Rubino, la journée de prière, moko poye à monaki et paye à l'ouest et télémaki. Les collègues artistes, comédiens. On dirait bozong bozong qui koyoka. Les lobes bozong continuent qu'au temps à bibembe, na monde d'artistes, comédiens. Pourquoi bon n'ya koyoka la musala nzam bété. N'attends pas comme on est pasteur de la foi. Merci beaucoup. Tokoyo que la basala nzambe te azan na namboko. Azan musala nzambe papa. Mais azan musala nzambe na famille na mwasi na bana na ye. Oh, azan musala nzambe na mutu ba comédien te papa. Trop c'est trop wana zango sagana batu. Ya mona kaka epe telemi. Na ba comédien na ba musicien monya ngote. Na goma kuna bazo boma batu monya ngote. Na uvira kuna zo mona ngote. Na butembo kuna zo mona ngote. Yo mona ki batu ba marcha ki ate pona liwa bande ko bazo kufa kuna. Et peu que tu aies mis nous qui n'étais pas mikuna. A mon aki en hôte, aya comme on a eu à comédie tant que qui. Tant je pose les questions, tant que qui. Oya comme on a eu à bisozanani. Papa, yo kané bisa yo. Papa Frank, n'a l'ingate à faire monsieur si la Simon Anzo. N'a au bête ma confort regretté. N'a l'ingate à ce dos à l'icam non mouton côté la bêtise. N'a ni à tout, n'a tout pendant le coffre au Kamoué. Papa, tu as mis ça dans ma kila, ouais. Papa, tu as mis ça dans ma chapeau. Tu as l'émission, papa. Mais les awap. Oh. Na catholichette, hein. Réponds à la question de Walter Layo. Liwe Zanzela Bissonioso. Et Sengelito Koufa. Bah, malade, tu as Koufa dans ma kamoué belé. Papa, nana kamoua kali kamoyo. Oza mosani anzame na boite. Ndeko moko tokutana kina na nzela ebi singa lobi papa. Ozo mona te ke biloko zoloba na television eza penza kito kote. Muto yo zolobe, ozo mona te kaza mosala nzamba solo.
papa na kangisa elito inambata na ebise ngane mosala nzambe ya mbwa ngane mosala nzambe yekeko to ngane mosala nzambe ya ngubu na ebise na bi fait attention mbala suka ngane pourquoi basali nzambe bazo profiter na bilobalo baso mtu akufi so amoni bato bakufi ebele a profiter na bilobela on a sali si 500 000 affiches té na 500 000 affiches wana osomela biso 500 mois pa tete oliate pona nini to kabela biso ngote yo kanisi pou yo zo benediction fou yo sala ka ba 500 affiches a tremble papa manako ngoko pesa nga kande papa so moni nga nakufi ezali wa nzambe po muto ko décider pona liwa na biso ezali nzambe mais liwa peza e na age nini et pe kufeli nini bongata ke muto beli to zo bela té to kota na liso la bible hein? Lazare akufi tangu la papa ntoko tali sur la bible hein nangotanga makomi excuse natangi makomi on a verset tozo tanga na zoani papier na biki koma okoko continuer ma nini yo moko na mupanzi zoa plus 243 89 78 37 29 wana numéro nanga papa omoni to koma lelo soko pesi vexé collègue pa yibi foye pa te en église na ina pesa na miso bakote na ko pesa a côté benganga na téléphone ayi banga vexé ba koma ko yiba neti banzembu ba koma ko yiba biso vexé biblique neti banzembu papa boy boy bible Lazare akufi ba bengi Jésus na téléphone seru na téléphone exactement na chemo commentaire ba yibi sie ke muninga na akufi ba seli Jésus premier jour ayete deuxième ayete, troisième ayete, ayeko yana kantia, na quatrième jour. Tango ayé papa, kokende Jésus azo kende vers cimetière bakundi Lazare. Papa, est-ce que yo mona batu bazo kende cimetière? Ozangi sako mona tebe memo bazo kende kokunda? Rien. Jésus akoute nina batu moussous nanzela bazo mema ebemba noko na bango. Moussous babemi ebemba mama na bango. Moussous babemi ebemba mwana na bango. Bazo ya eyule eyule zoaye bomaye eyule eyule zoaye bomaye Jésus beti bango 40 pour ayaki pona bango ta suya pona nani pona Lazare tango asilisi musala Lazare azo bimana Lazare azo kuta na bibembe mu mususu 40 lokola ebi bango te liweza mokano nzambe esengeli mutu akufa okoko kufa mort né au salé l'autre côté. Au sala ki na libuma mama, masumu nyo sezo le kana mokilo yebi yangote, obota mi lelo okufi. Ezama kama ko so panikité. Boni boeko, pongo love akufa na ajini. Yo yebi aj pongo love akufa nango. Pongo love akufa mwana mukie. Liwa ezate kaka pona biso ba comédien. Eza pona batu nyoso. Elingi ko loba boe papa. Domena liwa totika ko so ngo ba panique. Au moment où on s'en est mis en train de faire bien. Je profite de ce moment d'actualité. Je peux organiser ma prière pour mon bon sani. Et quota. Et ça, mon colo, à soi qui m'a dit, je ne profite pas de ce moment où je suis en train de faire. Je suis en train de faire la terre. Je suis en train de maman, papa, si on s'en est la terre, sani au tchela, on a bien qu'on a dit, pas cela. On a dit, pas cela, sani ou ana. Pego tchela, on a dit, sous le côté. Yo, mon nom, on a porté un dak na yo. Oh, yo kanda makasi boye kambuni. Te yo mona na porta ndaku na yo. O sepela te nana so mona yo te. Vima na so go vima na. Pasuka so go pasuka. O go sale lo gote. So moni makam na lo go sepe na ngote. Luka ngai. To kuta na fara fara. O mona sika na bundaka papa. Une fois na bunda na quartier 1, ba so na ngai o anjiri ba go kanga ngai te. Na kata bila manyo so na tika ninge mama bota ngai na miso peli maya dongo dongo na nzoto na komi muselulu simba nga batala yo batu bazube nga pasteur ngolo papa ninge na okota batu bachuki okondimateke wane zangai merci beaucoup s'appelle pasteur Lito ya Kanda je pense actualité zali mazana forme o ya lobelaka toza obligé ko accompagner ye na nous avons passé la biseau message et comme d'habitude n'importe quoi tu vas la suivre na kitambo na kwamutu
na parcelle familiale ba pululu poto zoa suite bien sûr ba programme poto roto et la binango justement poto ba mukolo nini oyo ezali prévu pour na kokunda ndo na biso pululu mais jusqu'à la preuve du contraire muta ko sabinoté programme nan obimité na pesa programme na suka on pesa programme na suka ah donc tous un artiste pour ma pasteur était à kan pesa programme mais je pense que ba meilleur vin ba ndeko nyonso ba hotel abiso c'est vrai que c'est dur kozana ndeko moko na ndako malili mais on ne peut rien ils allaient volonté en nzambe ndenge pasteur à lobby José Mulumba le plus beau le plus élégant de la ville de Birmingham na bi côté bien sûr en contact na artiste comédien pour na contribution na yo na ndenge to bimisa nzoto ya ndeko na biso pululu et puis on tika la dernière des mères na ye mère na biso ex Ipenda actuel Mulumba Barcelone Mamana Heaven tokani siopé et puis merci ko la première dame de Lausanne moté ma vie na biso Gobelisha ba parents à Ridge Andy Luo et n'enfant pas comme les autres merci pour nanyoso je ne pense je penserai aussi bien sûr à Manu Sakombi 20 ans de métier hein Manu Sakombi 20 ans de métier Kota Likambo parce que de l'unité rendre de Gobelisha ba hommage pena mérité pour azali artiste mené na mboka na biso et sans oublier bien sûr les jeunes producteurs, hein, les jeunes mécènes, Henri Stito Nzambi, les descendants de Yakouele Kouele, Naibi qui a quelque chose pour Namaramono sur le cas dans de très bonnes conditions, et sans oublier bien sûr Yaouli Moucheni, le code mondial. Merci également à Alain Dinamolo, mon surprise agréable, le Bogart dans la poche, et merci aussi à Diezola. City London, nous pensons également à toi. Et puis, Vinabiso, bien sûr, Gauthier Mascotte. Et pourquoi pas Alain Dinamolo, mon suppose agréable. Et aussi, Asper Rossol, mais c'est le président. Il y a Gisèle Matota, nous pensons également à vous. Et puis, pourquoi pas mon vieux Willy Caps, qui est là. On n'est plus Paris, mais Vinabiso, Mazen Zongo. Nous pensons également à vous. Parce que, Marambo, nous sommes concernés par les Congolais, pour établir Bisson Nyonso. Pasteur, tu as dit que tu as dit mais question, mon suppose, mais qui est un peu. Que troublé par tout mitou n'ont éclairci biso au sunga biso nos côtés ouana nous qu'on a biso à zanamda ko malili chico pululu mais tout le monde est artiste et comédien maman Olive Lembe Kabila au tout saluer avec beaucoup de respect ayamba qui artiste et comédien bah journaliste bah politique pour amekempe ko fêter nan dengue naie fête à Noël bosuki na ko fêter katé mbubani na bino ko bina on dirait besoin na mawate pour nani. Je suis très révolté. Merci beaucoup. Loko loko na point wana na kozanga te ko pesa maman bambote maman na biso Olive Lembe Kabila maman ya boboto maman ya bolingo maman oyo ayebi pe ko pesa pe esengo na mitema ya bato to pe na mitema ya bana na tali na kati ya domaine ya kibo maman ba maman nyoso baza ba maman na biso kasi mama ya boye nanu abotamite tango akobotama bakokoma mibale pe bakokoma misatu lobi ekozala esengo ya mboka pe na bakisi boye aza mama ya bikolo nyonso aza mama ya ba religion nyonso mama Olive tango akendaka na katoliki apesaka image te ke lobi ako kena eglise de réveil. Tout le monde a un message, tout le monde a une église. On a remarqué que maman a été catholique, maman a été kimbangiste, mais aza maman y a des colonies. Aza maman oyo a kabola kate, a yambaka moutou nyonso, na forme tope na position na ye. Na mitou ni ba question. Maman, zambe nanga ya lola apa mula yo. Aba ki sela yo mikolo okende musika pe okende liboso na ba critère ndenge ba kongole bazalaka ngai mama Olive ko bengisa ngai te na ba critère akoko bengisa ngai te mama yambaka nyonso po aza mama yene mutabimisi biso siko akoboya biso akobwaka biso pona nini yakoba ki seza nini oui c'est bien tozana pasi. Tozana mawande kona biso pululu akufi atiki biso zana nda kwa mandini liwa yande kweza morsi biti eza liwa oyeye briske papa lananga bien na bokebi eza liwa oyeye briske yambo ete liwa ekota eza na ba programme deja zala ki deja bien établi o deja si ba adresa ki yango deja avant liwa ekota. Namona pe na ba famille
grand frère a tiré programme y a mariage, a kaboli ben invitation, subitement maman est akoufi, a cochandé programme, oh y a kobimise bembe, non que programme, oh bah pèse la invitation, parce que programme y a invitation, et ça programme y moussousou, y a liwa bah pèse la kamo invitation te, pour esa esika y a mawa, et sengeli bisounyo stou yato kouta rato sangana. Papa la nanga na bokebi Tobi na ki na ye to na kati eh papa naza muto aloke to na nzambe sutu ba nzembo ya ba chana nuboyi oh na kosombe lo bombo koti sa tele eh na robino mundibo ya kobomba ngai eh papa landa na bina ki tellement makasi oui nga naza musale nzambe na kobo wanga na liboso ya ba tuti. Ce qui est là, c'est que je suis là, je suis là, je suis là. Papa, maman Olive Lembe Kabila, chaque année, je suis là, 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 je suis là. A koko kene même na Kasai, a koko kene même na ba Congo, même na Est. Et si kaka ka ye ako toutama. Ne ane oyo abongisa ki anga lobi te. Ane oyo fona fete na ba journaliste, na ba artiste et comédie. Dati ba bete ka kache te ba seni. Ba bete kache. Même nde konabi so pouloulou oya koufi ye pas ala ki na programme. Fwa ye apoyo kaki mwa stete nengye. Mama benga azala ki na programme. Ozo landa. Maman consola qui biso. A pesi biso moral. Albete na yebi te bozana souci, bozana passe. Papa. Nana yebi Bible malamu na tanga Bible na nenga solo. Na moko moututa kolo bake. Amo sale nzambe kole kanga seka amu yibi. Oh. Nzambe na ngayi papa. So moutu a telemi alobe amo sale nzambe le ki ngayi. Alu kuta pas amu yibi. Pa yiba kati le luna pa pocha bandimina ye. Papa, Bible zolo banangayi, moutou azana mawa, moutou azana pasi, ba ye la ke li susu mawa, te ba ye la ke pasi, te po robo maye. Mama komponè ki ete, soka ye li biso li susu kole la, a ye li biso li susu sangwa pasi, e zan biso to koufa li susu la ba kriz kardiak. Bible moutou zolo bango, moutou azana pasi, moutou azana mawa, ba ye la ke susu esengo. De mamo li va ye la ke biso esengo, to sepe l'ensemble parce que zana souka mboula papa ezala ki final hein o ya koti foku misa nzambe hein o ya koti a koti te ezali kam na ina nzambe mais to bi misa pe ba penser e bele bele te to kota pe banda ko nganga te pona liwa ya ndeko yo utaki ya mort mort te papa li bota na nzambe bo limbisa ozo mona biloko mususu na zolo ba pe na miso bato hein ezo sonne pe mabe. Et si on a bêti sur les bacs, on a dit papa. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit pasteur était à Kanda. Alors, tu as dit que tu as dit un message de Kabouanango. Et puis, le programme, on a dit que tu programme à Wapon à Bob Sek. Il y a dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit. Programme est allé bouillé. Na simbi programme na maboko. Pour escroquerie et continuer ma kamabi bébé. Omoni ndenge ebembe yebo yeba kolo théâtre. Batu bakoma lokola ba responsable à théâtre. Yende mukolo théâtre ya Congo. Yesoka lobe tika libongo. Papa nandima kayote. Mama nandima kayote. Soki ana batu bandima kote numéro 1 zangai. Papa mascaré komini na makambode. Bakonzi o balinga ka musala na biso ninga to pesa ka mbiasi na banda kuna bango soki ba yoki to kufeli batika ka biso pa mate ministère a kritika ko yana mo 3000 dollars a seni a pesi mamo li vilemba ko yepe na 5 dollars mi 5000 dollars a seni a pesi ba ko yana mbongo papa mbongo o ba pesi za pona mo wei to le la mo wei na kimia pe to ke ne ko tika mo wei sika ya malamu po asali musala malamu na mboka ya pasi ezo za la nini. Mowe ya kufi, batu ba pesi ba mbongo. Tale eloko ba zo sala. Papa, sutu eloko wa mabeza nini?
bozo sepela ende kona biso kufia bozo lela place bazo place bazo lela esthétique ba che ba minda ba che ba écran géant mais papa biloko wana nyonso ngana lobaka ibandeleza suka te tika ninga to bandi to komati na sou na suka papa oko kende kote la place ba kundi artiste papa ma yemi se kotanga yo yo moko ko loba lo lendo ya nini babande ko sala kuna mukolo ya ebembe bimaki pe ba famille bazo lela nini artiste comédien to artiste misé soka kufi mpia ka wezo beta na famille na ye oko zo ata idete même na bana ba kote lingana ba père ya théâtre ba kolo théâtre ngana kamwaka mutu ninga na bino bo saki ne musala tango bokundi esili $3,000 o etikalaka $2,000 o etikalaka bokende bozwa mwasi bo pesina mabo maboko bo ebiseke mama mbongwe kotaki na musala nyoso to sali o etikali yangoyo bo pesie pe esivivwa ina mwasi esivivwa mwasi na na bana okomona papa sima mikolo bane artiste o ayebana kya sala ki lokum na mboka ba komba ba faze ba komba ba kuluna nanya zo lukango ba peri ya ya théâtre bango ba kolo théâtre ndé ba tunyusu ba lobité ce qui to lobito tika ka ba charge na maboko na bango bane ya ba artiste comédie belé ba ko kufa pe ba kotanga classe malonga te ba juste ko charge nyusu ba pc pa na ngai yo siko nozo mona programme ezandenge ni programme ezaboyi to kolela ye na stade des martyrs des martyrs to kolela ye na stade wana programme ngande na tie yango Sokyo za mobala tembi mekana nokolongola programme oye ba bolungu na ngai okolongola programme ite ona tie etika linde ngwana pe nenga na sali calculer model ba bazo tinde la ngambongo le reste na ebi ete kotika lebele na kozwango ce qui moi sali ngito ke no somba lupangu na ye na ke na sombele lupangu na mwasi na bana bokota ah yo yo ka president ni ba comédien mbongo etika li akene ko sale lokwa bongo Abenga famia lo baki famia boya na nyonso to sali mbonge tikali $8,000 yango Muninga soka kufi eza business cité eza commerce cité yo profito to ngabanda kuna yo yo profito sili sa douche na o to ngabiente mbongo aneze ya yote eza mbongo soka tikali pesa na famia mo wei basi vivre bano ya tiki nena sali programme nyonso eza bongo ebembe ko bima semaine o to zo banga Et comme ma samedi, je suis dimanche. Mercredi, tu fêtes bonne année. Tu sais qui m'a déjà fait. Tu fêtes ça, tu fêtes. Tu as fait la papa. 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 Et ça, ma cambouane, tu as fait la papa. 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 Photo que na appelé wa on a programme o ya kufi na ba peke o etikali mu ta Hollande to que na na lo yengete merci beaucoup papa tata papa alors to komi na suka merci lilo ba to kabwana ngo lilo ba to ko kabwana na ngo eza boye benganga na plus de 143 89 78 37 29 na souhaité ba meilleur v na bana poto nyonso pe na souhaité le sisu ba meilleur v na mama na ngai oya adopta na ngai oya sepela na nga na lolenge na zali na desordre na nga na mobulu na ngai mama Olive Lembe Kabila tikete na loba ete mama bobo tweza lolenge na yo ko salisa ba tweza habitude na yo ko yoke na batuma weza comportement na yo tala dépense munene mama zo sala pona biso na kati ya kitunga na yabo mama manka na kati zo zala kaka te po bobo tweza lolenge na ye na baki siboye Bandeko, to le landeko na biso na kimia, to evite ba tiraima eza ki to kote. Ozomo na papa, na loba ke loko moko hein. To na suka rapidement. Omoni, biloko mususu na lobi abako o kanganga ipe. Me o kokangisa nga nani ako bimisa ngai. E sala ka pestetiki ba kangisio ba to bimiso ba saini, ba zali. Siko yozo loko kangisa muto ba to bimise, ba zate. E sika na lobi mabe papa, o limisa nga na zaka ndeko na bina mobali te. Na sabe na famia malonga to bakobimisanga na boloko papa limbisanga bande ko na nga théâtre ba artiste comédien bo limbisanga yi na yebite loko nini nga na melaki etini nga na loba bilobela eza ba whisky ya papa pona zo melaki ko makasi mikolo Saint Esprit te yom sala nzambe eza Saint Esprit te ba Saint Esprit ko lobisanga makama ni wana bande ko na zaki na sa merci na sengi bo limbisi merci beaucoup c'était donc pasteur était à Kanda c'est ça
Il y a un bon numéro, il y a un qui était. Merci beaucoup à vous, merci à Ozengalina. Merci également à toute la grande équipe d'Africa Info. Je vous souhaite bien sûr mes voeux le meilleur. Mon vieux Willy Caps Kinké, là, Roger Kinkani. Et puis Bijou, maman, elle est là. Donc merci beaucoup également à toi. Et sans oublier, grand prêtre Marcos Zefondo. On est toujours dans les bons. Et puis, voilà Delma, là, monsieur le président. Et je pense également à Bandeko Touba, à travers le monde, Boitel Mebele. Grand prêtre héritier, Moté Makachimir, à Lyon. Merci beaucoup Nabino et merci également donc Amir Nankonde et mes vœux le meilleur. Je pense également à Chaton Kolo, Maïle Sadiki et pourquoi pas Steve Kambanga et puis à tout le monde, hein, vous nous aimez bien sûr à travers le monde. Merci à vous et à très bientôt. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Oh. Allez, qui si? Non, non, pas quand on a ma carte, on a ma carte, on a ma carte. Et on a encore vraiment. Hein? Ah, solution de Jésus, Amat. Solution Yangoui. Maxi Bio Café, on a des ressources. Maxi Bio Café, et au salam makambo, et belé dans les autres yamoutes. Fongo la mémoire. C'est notre traité, faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok! La soupe, solution la soie! Napoléon. Bon, Maxi Bio Café. Maxi Bio Café. Et bon, bien à dire. Podium Napoléon. Tombe la car na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bande ko tombe la yango bona santé na biso. Bana din, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana Mokili Mobimba. Site ase moko. Afrique Info avec Franck Semaï. Yandankala Twende X-Bass